Bonjour, bonjour la famille, bonjour. Ça dépend l'air beaucoup tanango panabino nzama pambola bino ebele. Na lakaki na kosala ba vidéo moi ebele pona relaxa ba bilo mais nazali na mama makambo na kosala makambo yango pe na silisi yango te yango na namona ki kovanda boye moi te funa lekana laksa moi bilo mswa mike mike na lakaki pona bandeko nanga yango wana na lina na banda omoni na naza na awa naza na botala ngo bien po bato ba bibiloko ezomona na bien te en tout cas na nini mpenza botala mpena malamu oyo ezali produit moko ezali a partir ya internet okoki kobeta yango ezali suki oyo bato baza neti suki oyo bazaa mposa bazala suki naturel bazala na oyo eza yanga moko ya kosala bazala na suki te ya kodiffusere nyonso oyo elembisaka suki elembisaka suki yango oyo elembisaka suki botala ngo bien yango oyo okoki komona yango nayebi te soki bozomona yango wana elembisaka produi oyo ezali elembisaka suki elembisaka suki yango oyo ezali oyo okosomba ngo na internet na bali express ezali okobeta nkombo oyo ekobima meme suki na yo ekangamaki makasi produi oyo ezoede mpenza makasi silicone mix donc yango nalakisi ekosala yo bien makasi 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 oyoyo yango nalakisa liboso nango nayebi te soki bozomona liboso nango yangoyo yango wana yangoyo yango na nalakisi oyo susu nalakisaki me bato babi bakomponaki yango te parce que bamona produi oyo ezali soki oza na babouton oza na esalaka moko so batiaka yango kaka na butu produi oyo batiaka yango na butu na butu soki olingi olala osokoli na yo alozwi yango otia yango na elongi elongolaka batache produi oyo eza na baprodui mosusu eza nango mpe mabe te bandeko mpe bazoteka me produit oyo eza makasi mpo ngambo na salela yango naza na experience nango elongi na nga mpenza ebebaki makasi me ntango nasalelaki yango babuto ezikisaka mpenza yango nazotia yango babi oyo emonanaki bien te yango oyo nalakisi yango mpenza bien deuxième produit sikoyo oyo ezali lisusu mpona elongi eza sacrifice biloko eza biloko nasalelaka ezomona nanu ezali donk eza eloko moko oyo eza deja passe par docteur donc oyo ezali nkombo nango ezali olvera donc ezali bakomi awa ranigon ranigon ezali esukulaka soki elongi mpeza mabe ya kosika biloko ya mosusu bato koluka eloko mosusu ekozala eza nango biloko moko teke ya importe te mai esimbi yo mpe ebongisi yo donk oyo mpeza livera botala yango bien oyo soki bozwa yango ezali na roseman na roseman okokozwa yango oyo mpeza bien makasi mpona ya elongi tokei naza na te nalakisaki nabaki na kolakisa bate te oyo te oyo ezali ezali te moko eza bien makasi ezali bien makasi totala yango yango wana eza na tangawisi eza na kompidi na banzete do te oyo mpe ezali te oyo esukulaka libumu mpona badouler ya libumu koswa eza mpe bien mpona kopesa mwasi tai te eza te totala yango bien ta mosusu omona bandeko bakobenga lisusu oyo tomonaki bien te oyo boye yango oyo na balusi yango bo eskizenga na balusi yango na balusi na balusi lisusu na balusi lisusu soki mpe nanalalisa yango oyo nalalisi yango yango tengo yango botala yango bien nkombo nango yango oyo toleki toleki kuna kremi oyo nazolakisa kremi oyo pour okeba ezali de sorte kremi oyo ezali oyo elongolaka bato baza na nini bapoile na nzoto mpo bamisu bazosalela yango ti meme nakoloba ndeni terme nini nakoloba na terme nini bamisu bazokoitiliza yango ti na kolongola bapoile mai eza ya kuna te donc ezali de sorte oyo ezali nikima mpona batia yango nikima mpona kolongola bapoile na nzoto so bato bazalaka na bapoile beni na makume oyo mpe ezalaka mpona bana basi ezali
sikoyo wana nalakisi deja oyo kolongola ba poali yango oyo ezali pona kolongola ba poali pona kolongola ba poali yango oyo tokeyi sikoyo tokomi awa oyo ezali nayebi te soki bozomona yango bozomona oyo ezali antitranspirant donc bato bazala na pamoi batokaka mingi okoki osalela yango okokotinda mpe bandeko na yo bakoki ozwila do ya soki otiango bango bakomi 48 heure soki otie yango epesaka solo ya bien na mapeka naza susu na oyo nalakisaki yango deja me bato bali bamonaki yango te nazobandela yango botala yango bien yango oyo testama oyo nabaki eza mpona kosukola ya bana mibale na balusi yango wana botala yango bien ezali moni eza na ntunga na yango 17 flore donk oyo ezali mpona kosukola ya bana mibale botala yango nkombo na yango mpenza bien mpo lelo nalingi bakombo emonana naza na kisi oyo eza na bato misusu babelaka angine babengaka yango angine chronique angine chronique yango botala yango malamu botala yango malamu malamu oyo angine esilaka ye te kosu kosu esilaka ye te mbongo kaka ekawukaka awa na nsima na biso bakomi balobi awa zela bozwa nkombo omoni bacterien donk ezali oyo ezali etretaka na mongongo donk soki oza moto oyo ozaka ere nyonso kaka mongongo me so tokomi na malili eza elongolaka babacterie eza mpe eza na citron za fo mpena nazwa nkombo lelo zela botala yango mpenza malamu malamu eza mpe na citron na kati biloko nyonso na kati yango oyo ezali bien makasi meyo na bandeko na biso na afrika okoki kotindela bango yango oyo eza bien eza mpenza kitoko makasi okoki kotindela bango yango yango oyo botala yango bien citron tu ker fry naa na savon moko awa savon oyo nde na esplikaki nalobaki dernièrement nasalaki na video wana nalobaki kosokola nzoto na gel ya douche eza nango mabe te kosokola nzoto na gel ya douche eza nango mabe te mais ezali mpenza nakoloba ndenge nini eza nango mabe te eza bie meloko ya liboso foto tyakaka nanu soki ozosokola onikaka nano liboso na savon osokoli na savon na yo soki osi osokola na savon na yo apres okozwa gel savon yango bozomona yango onalakisi te nalakisi savon oyo eza malamu makasi nga nasalelaka nalakisi yango wana yango nalobaki okokosokola na yo na gel ya douche na yo un dabord mwana mwasi me mwana mobali fokosalelaka citron citron mpe ezali mpena bien mpo citron ezali eloko moko olamuki na ntongo wana afosukola okokotiango na nini na sama mpe kokokotiango okokovana nango mema pandata ba 15 a 10 minute mpo ezikisaka apre okosukola na yo so ozosalela mingi citron omona ntango osisi kosokola deyo yango nde nalobaki ozwi deyo na yo otie deyo na yo obanda ozala toujours na odere moko ya bien oeskizenga eza teke po bato mosusu omonaka bango azoleka azosala video azoleka boye mais importance ezalaka te bamona elombo bamona mpe donk bamona mpe meme place ozalaka bamona mpe ndenge po moto mosusu alati bien mais aza na mwa ba odere moko ya propre te yango esalaka vrema ezalaka mpenza bien te yango moni esengaka mwana mwasi fo kozala na mwa ba odere moko ya bien surtout citron biso basi fo kosalelaka meme mbe fo kosalelaka citron okozangaka citron te na ntonga fosokola otie citron na yo ndenge kaka nalobi osokoli
o tie de yo na yo o yosala yo penza malam makasi na biloko nyonso pene na lakisi o ezali pona elongi kaka elongi so tungiso ba buto ba nini okoyo kobanda ko utiliser yango oko utiliser yango te ke opakoli mafuta o utiliser yango non oko utiliser yango soki na olingo olala osokoli ni osokoli njoto na yo o tiango ni longi niki o ezate pa expliquer bien pardon o tiango ni longi o niki yango lokola savon opakoli mwa 2 minutes 3 minutes o niki yango lokola savon opakoli ni longi pa tiango 2 minutes 3 minutes alozi yango osokoli ilongi na yo oyo o ezaka pona osokoli longi oyo nde ezali pona kolalela oyo ezali pona kolalela oyo ezali pona kolalela oyo ezali pona kopakola me oyo ezali pona kosukola elongi oyo osukola elongi na yo me oyo ezali nde pona kolalela nalakisi mpe oyo kisi oyo kisi baetilizaka yango ndenge nini yebite soki mpe bozomona malamu kisi oyo baetilizaka yango ifo otie yango na suki bato oyo suki na bango ezaka makasi otie yango na suki pendant 15 minutes apres obandi komase suki na yo oyo yanga moko nasalelaka apres soki osisi omase suki na yo ale omona ntango osa elembi ale ozofungola babu oyo ekanga me ezaka ya en allemagne te rebeke utaki wapi donc moi na zota elanga ngo na tout à l'heure na nini azota elanga ngo na situ asombaki yango bato bakanga masuki suki ekomaka kaka makasi yango oyo yango wana na lakisi yango oyo me nazokanza nasisa makambo oyo nazosala fola wana omona na boye kosala biso bien batele realité ndenge nini tokokozala na ndako ndenge nini mpo omoni moto akoka aza te moto moko takobanga nayebi nyonso te biso nyonso toyekolaka soki totala mpe émission ozotala mpe motu boye yo mpe ozozwa mpe par na ozozwa mpe par na yo ndenge nini okoki kosalela donc ezalaka bongo ozwa mpe par na yo ndenge nini yo mpo okoki kosalela ezala bongo ya teke anga nayebi mingi te biso nyonso toyebi te toyekolaka kaka moke moke ndenge nini tokoki kosalela mpo namonaki nde na bandako omona balandaki mpe emission mama moko azoloba bien surtout likambo ya bandako mpenza tozomona bato ebele mpe bazodeklare bato bapapa ebele bazobima libanda mpona nini mpona moto mosusu lokola deja mobali nanga azalaka nini na ndako nyonso mpa na yokomi yango normal te ndako toujours fo ezalaka propre ndako tojusu baprodui mpe ya ndako entouka na kolakisa yango semaine tozobanda na kolakisa baprodui ya ndako meme soki place wana oyebi kosali poisson ndenge nini okoki konetwaye mpo poisson ntango osali yango na bokali na biso ya douche entouka fo ozala prudan bakisi wana ezali ntango otiango oniki elongoli mbala moko sovazei parce ke ntango osali poisson place wana omona mosu ozala mona azu kaka mai atie kaka arince kaka mai kaka boye na sabline oka bo azusu bakopo atie donc nyonso wana yango omonaka moto ntango aye asengi mpe mai omela apesanga mai opesi ye mai boya moto ana akei na sango nakelaki na ndako ya mama intel ndako sovazei donc baprodui ya ndako okoki kozangaka te baprodui ya ndako baprodui ya toilette na cuisine nyonso wana donc nazoorganize yango donc nazobanda yango deja naobanda mosala wana foto ngai mosala ndenge tobanda to youtube ndenge nabali na fungoli yango na bolotia bapriere nabanda kolakisa babiloko na ngai nabanda kolakisa babiloko na ngai ya ndako kobongisa ndako bakisi ya baprodui ndenge nini ebanda olekela donc ngai natelemeli koto wana soki mpe lisolo moko ya bien oyo ezali ke lisolo ezali omoni yango mpemake eza honnete okoki mpe kobeta histoire yango me ezala teke eloko moko teke oyebi motuna makolo te apres olobi lobi elukeli yo baproblème mpo baconséquence ezali likambo soki okobeta yango ya motu 10 ans 5 ans akoki mpe koya kosala mabe pamba donc fo koloba likambo oyo oyo yo moni ke eza ya solo
na sepela ki na na partager na bino la salive loko oyo po mi so yo to mona ki bien te jo on pe téléphone za ki na charge te na baki te na roche na za ki pe na idée pe na osala te mi wana ba ne pe kulia na beso na CDC na ko mega ko sala ngona sala ki yango en tout cas biloko na zo laksa bino ezali vraiment kitoko makasi na te wana surtout conseil sur son alina pe sa ya ezaboy soto remarqué bana to ye bamboko na poto comment aller ko tado bato bakoma ko bela bazo bela trop na poto bato bazo bela mingi parce que makambo o na Afrique ezala kiti na Afrique omona ozana yo na na nini ozana yo na obela bela na yo te mais ah na poto zo mona ka ba maladi banin banin na poto ezani biso na poto to lingi mingi biloko ya malili to lingi mingi biloko ya malili to lingi mingi ba ji mwana mwoso koko mela kamela ba ji te ji ezala kama la mouti ji ezelo komo ya mwana na Kongo mouta olia kaka tonson na ye mwa fufu na ye mwa nini na ye me azana sante na ye ya bien azo bela bela te me ah mwana poske ni eloko ni ya liboso en sebe ba mbiso lia kaba misuni misuni ah eza tro akisa biloko ni biloko ya ba produit chimique siko foza na bizalime ya omela maya otiete uko chama ino na moto etoki mai pende toki tango etoki olongo ozuma iwana uti na kopo na yo ozina mwa tele ti te ona la kisi o de ti te o olela omonya ozite na yo ofungoli te na yo moko uti na mai wana ofandi mila ngo pena na suka mingi mingi te ozui mwa miel na yo uti mwa miel oti mwa miel na yo ozomela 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 et ça la yo bien makasi ke omela ka ba ma ba jier nyo so ka jité mwana mwa so ko mela mela jité fo mela maya moto maya moto na mai mai fo mela mai min maya moto so zo mela mela ji eza pe bien mi te po na yo mona di bo mona en bo li mi sanga po to so sala ka lokola experience to so solo la mwana mwasi fo libumuna ezala na ba gaz ya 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 muno ezala na ba gaz me ko ezala na ba gaz moko ya mabe mabe makasite donc ya mwana fo mela maya maya motanga ou c'est ali bien ezoke ndo sukula yo ezoke ndo longolo ba graisse maya moto ne mona ngwana ilongola ba graisse ataka ka citron même so mela na yo tete o sala na yo okati na yo citron na yo ozu mwa maya moto che fini citron to jus citron kati o tina nzungu o zitanga wisi o zipetanga wisi na yo o tina nzungu etoki mai wana pe eza bien so po moni o sala bongo te o kokipe kozwa tanga wisi na yo o zi o mixango o niki yango o zi citron fini mai o zi mai ya tanga wisi wana o sangisi na mai ya citron o zi mai ya moto o pende toki o tina tasi alo zi mai wana o koti na kati otika miel la moke o medio yo moko bando senti me so za kana bizela ko mila ba ji e sa ba bu minene e sa ba bu bagasi e sa na mo si propreté to mo na mo fu mila mingi mai fu mila mingi mai ozo mila mai na yo mai vina fu za la kai bele ozo mila mai mingi ozo mila ba mai ya moto mai ya moto mai ya moto er nyo so ko mila mai ya moto te kende tika le ntime fu za na bizela atana po fu mila rango yo moko ko mona so bani ka nyo so ji mwa mo so ko mela bilo wa sukalte za vema bien te fo mela baba o ko sala pe ji na yo o ko sala citron o sal tanga wi so niki o jui ni o ni o jui e sali tanga wi si citron bo kangango o sali na anana ananas o sali ananas nyo so wana o jui tanga wi so o niki uniki yango na mix uniki yango ofinika mai citron o mai kaka ale nini ananas uniki yango o mai wana ya ananas sangisa ngonyo so wana ezape ji oyo moko salo ji mwa mai o tiende uche o meli ke o mela ba ji oyo ba sale na kabiso yaka na ba produit chimique eza venga bien te eza penga bien te pona o mela ngo yango na la préférée qui na zala na bino na expliquer moi babilo ko ana en tout cas tout au mila mingi mai c'est tout mai moi so mila mingi jité j'ai ça la bien té
okoma na ba poro mebele okoma na ba tan ba sukali okoma ba tan sokoma ma bemen tan ozo melanga na yo ba mai o tia eko sala yo bien makasi si gone na za na video o tan bozong ba ndeko nanga foko tika ba commentaire biloko nini o bolingi na lakisa ndeti loko nini pone na bo ekate na obanda ba kisi ya bandaku ndeni nini tobongisa ndeni kisi msozo zali même na ba na ba ne ki sa repang sa bandaku ba ki sa retient na ba toilette donc ils ont vraiment moi bilo et bili o na ba na relax la sa ndeni e mo pe na cuisine ndeni tozo lamba to sa bonyo so na tout fait nombre ya on a préféré na sa la vidéo oyo pona la sa bilo on la sa ki bande ko balo ba ki e mona na ki penza bien te mais on a ba dit na bande la vidéo comme ça bande ko ba mona bien en tout cas tobo sanate loko yo monike ndeti pona mafuta o ngana pakolaka pona mikolo vemanza na zaki bina na ba na hapena na ba mabondeli na ebite mema boko na so moni yango o mona mo pena ki na ocha pena su produite na ngoyo na ocha pena su produite na memi maboko meme kut na nzoto na nga tenti na nga penza ekiti yango na ocha su produite penza te po oye bilo msoza na ngo basarivisi msoe sengaka côté l'autre côté donc na ton atelier na atelier rapinza mais quand tu n'as pas relaxé mais ma foute en anga na salle là na relaxe en gros ils ont un ma foute te oui ba salle à ben pour oh ba tout te kawana ti mais ils ont ma foute à bien na savon na relaxe nous na salle là ka même gel douche moi na moi sur gros sur la cadre na gel douche bien na niki na te faut sur la libosso na savon fo ni kakali boso na savon ya ona laxi bino savon o biloko na sale la yana batu misu ba laxa rate yana nda batu misu tozo mona bango ya sala le loko mususu aye a on internet bebi e loko na sale la yango muna muta to sale loko e loko ezo simba e tozabe mwana nzambo sambila mozo okosa eza mabe to ko laxa te ko kosa pete ndeti nga savon na sale la na sale la savon na ngaso na na ona zo laxa savon o soko niki yango au nid qui savon aussi sur au nid qu'un savon à l'eau usée les douches non c'est là qu'au salé lit et au stade à pied pied ma casse vous allez la sabino et des gel douche pour la banne pour la salle la banne mais c'est là que je vais la bino c'est là que la bino c'est la douche pour la banne et quoi y a tes téléphones la zoya naye nango na uche zona douche na la sapo na bana so ba ko sokola na savon tende ti biso ba mikolo c'est là yango na naye na po na bana bo mon yango oyeza o gel douche oyeza bien makasi kutu oyeza na nango partout oyeza nango penza partout même na Allemagne wa même na même na ba Belgique ba France yango o nde pona bana o pona bana tsara pe bana ntunga kitoko na nzoto bon na lingana lo bali susu o ezali importé o ezali awa ya bisote to soma ke ona na site mon internet so ko beti yango e ko bimana baki bato baza bata suki e kuba e kanga pe na ba de bato so ko rasu ko sana suki te na lo bali o silicone o eza pona eza pona yango yango na lakisaki oyo mais en Allemagne na to sale la oyo oyo eza na Aldi yango utala ngo bien soko lingo sundeti ngai na sokola susu ki nanga na nini te na shampoo pe na tina linga susu te na mwana yango e baby sa suki nakoma na ngo sale la nini oyo oyo na zoaka oyo na tie na suki kati na suki na niki pedo o elembi saka suki yango eza na Aldi na Allemagne botala bien tu polongo eza shampoo te eza la ba ko mara shampoo ya le la pe de crème
bako mara o même pe na kabelo ko nika bako mara shampoo bako mara pe yango tala bien kanga photo yango bako maka shampoo na nini o ezali shampoo to bako mi yango tala lisusu tala abako mi prendre arène arène za suki dorize lembi sara suki botala ngo bien na aldi yango yo na filimango botala ngo bien oyende yango na sale laka na suki wosa na pina kabelu na yo opoti poti na kabelu tien na kulingi na chasse obombi yango quelque part ata panda 30 minutes apo suli suki na yo okausi yango o yango na sale laka oezali po botala oyo bien oezali po na kulembisa suki bato basuki ya makasi ya babume oezali po na osola suki normal elembisaka yango nyonso na lakisi oezali po na osola nzoto ya bana na lakisi sikoyo na ina lakisa ma elo moko po biso pe normal koza na mafuta mafuta ya bien po na bana ezali la cour na bosani la cour mais jeune fille apakola ngote maintenant le bana bato bana bana po bako ba sepeli bako ko salela na bango la cour bako ko salela na bango la cour e ko sala malamu makasi ko sala malamu makasi nazo kanga ba photo na ko cha yango na po bomona ngo bien po ezala teke excusez-moi. La chibilo onyoso na sali o na lobi na bino 48 heures na mapeka. Donc il est onyoso c'est important na citron na yo o vos sogolote citron na yo. Il est onyoso na chete qui si o so ni o okende même yo moko. Tamo so mo na obela rangini ezala rapé bien po ezali po na olongo la batterie à gorge. Donc il tout fait nombre na cheboye ya wana anima to partager na bino lelo pour ça là bien makasi et ça na biso bien makasi na préféré na ça la vidéo yo na bino lelo nzambalu la pambola bino nzambalu la za na bino abomba bino asala bino bolamu ebele na ebike bato msupe bazolo banangana o sala musati nete na ina makambi bele wale na sala pana rezo do melo kwa nzamba za nzamba bulingo makamba ngwezo koma na suka nzamba za malam ni na prefera na sala ba video na laksabino biloko uyo moniki na koyoko ko lakisa uyo yebe ko komelanga na commentaire na ochepe ni meona nga ya WhatsApp okoyoko tindela nga na ko lukango na lakisi yango Jambalo la bomba biso semaine to kubanda na sisa makamu na nga nyonso na kulika penza tube ka usolola kulaksa bakisi nyingi pona ko nettoyer ndaku ndeni to ko salaka donc nyonso wana to ko lobila yango to ko lobila yango po muta nga peta na lakisi boye na yebite nga pe nazo na prendre mke mke nazo na moni pe na bandeko na zupe mayele yango pe na moni mayele nango na koki kozana nango nga mokote na partager ona na bande konanga ya una la kisi video soko yango na la kisi biloko nyonso na kanisa donc o partager yango eko sala malamu mingi nzamba lola bomba biso soki mwana moto azongite to komona na lisusu semaine prochaine e ozala bien makasi na kanisa na la kisi nyonso bomoni en tout cas otala bino moko eloko mote kina wuti na zangi kolakisa ezate na lakisi bino nyoso produi oyo eza ya awa te oya se eza produi ya libanda me oyo eza nango en Allemagne eza bien makasi so na ba bouton o ba msobo sambala kisi boye pona ba tache nde kumuta kosote oyo nga na sale la rango eza ya kulalela eza pe ya tongo eza pe na ya kulalela donc soki omoni ke olingi osalela na yo ngo na nini na ya tongo e ko dependre ka na yo botala ngo bien na tongo e ko dependre ka na yo osalela ngo na tongo so pomoni osalela ngo na pokwa e ko dependre na yo kaka
mais ça bien ma casse. Ça bien ma casse, ça bien ma casse. En tout cas, na lingi bino mingi, je vous aime beaucoup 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 beaucoup. Famille congolais, congolaise, nzambe azana biso kaka, pesa ka ba courage, to sala musala ou to pona ki an to sala ngo. To soutenir pe bande ko belé, surtout même na ba tache longi. Oh ba tampo ba nini sale la yango. Ou eza cherté, ou so ma même ta 3. Chaque pour ozo cha ou cha. Au sokoli na yo ozinda mbochine longolali na matongo sokoli longi nzama bomba bino nzamba lula batela bino na ni bino mingi ba au revoir bye bye.